Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki aboma ye te. Oh la vie pasi ye mawa oh la vie pasi ye mawa. Oh Congo pasi ye mawa oh Congo pasi ye mawa. Oh liwa pasi ye mawa oh liwa pasi ye mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Zambe apesa mutu makoki pe makapasite nyonso ya kobimisa bato na bowumu, me bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh son enfant. Voilà, ba maman ba télé. Oh, nziam tat, quelqu'un de nziam. Oh, salé nini pasi mawa toyibi nini pasi mawa. Tolala wapi pasi mawa tokende wapi pasi mawa. Oh kona nini la vie pasi mawa kona nini Congo pasi mawa kona nini liwa pasi mawa kona nini la vie pasi mawa kona nini Congo pasi mawa kona nini liwa pasi mawa. Loi et Sili, grâce et Sili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam au salanayo. Oh kende dize pasi mawa na politique pasi mawa na Kinshasa pasi mawa poubelle tondi pasi mawa. Oh il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh oh liwa pasi mawa oh liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Ona nini yango mai na miso bana na nzambe ekomaka poison na kan ya bangula bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien, biso église noire, biso ba musulman. Ah ezana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh
gloire. Oh esprit, tout cette puissant. Okendero pampasi mawa Osonga na Afrika mpasi mawa Na Amerika mpasi mawa Na Asia mpasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée à vengeance, éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo, tout puissant. Pasi, oh, ils ont changé. Pasi, kende na camp, yaba mercenaire. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan, Kangola bana ya mpasi vengeance. mawa. David liboso na Kolobio Goliath bala mpasi mawa. akenda iteka kana maloba. Oboyiko bala mpasi mawa. Mais akendaki na maloba pe na libanga Kolobio ya bota Goliath mpasi akoyaki. mawa. Bana na Nzambe Mama baleli mpasi mawa. bachange ndenge akobunda bitumba na bango. Papa baleli mpasi mawa. Pandimi baleli mpasi mawa. Ona nini yango? Merci, Koloza Lokomo. Apa Molama. Dengan dimi kopesa biso ngonga oyo. Ya ofele. Amen. Amen. Ngonga ya ofele. Amen. Nalingaki to partager na biso importance ya basali ya baponami, importance ya kozala pene ya mosali na ye. Yango biso tokopartage na bino. Ozwa ngolu wana oprofite na yango. Amen. Amen. Nkolo akabola mokili na biteni. Akabola makabo ndambo. Apesa moto na moto likabo na ye, don na ye, makoki na ye. Asopa biloko wana, o biloko wana et servir ye, notre créateur, peut et servir bino bikela monaye sur la terre. Amen. Amen. C'est pourquoi la vengeance, Nkolo azalaka défini comme étant tout, un esprit tout pour nous. Yango tobengaka ye tout set puissant. Tant bazoloba Dieu, na biso na vengeance c'est un esprit tout nyonso pona biso. Alors na makabo nyonso Nkolo akaboli epai ya bato, apesi mosusu mayele ya kozala monganga, mayele ya kobongisa mituka, apesi mosusu makoki ya kobunda bitumba na arme, ya kozala juge, ya kozala magistrat, ya kozala akaboli makabo. Aye kopona likabo moko, aponi bato oyo bakoloba na par na ye, bako represente ye, oyo bako atiraka bato nyonso ya mokili po miso na bango etala epai ya mokeli.
bato oyo ye apesi connaissance ya molimo. Amen. C'est-à-dire à tous ali médecin. Il faut zala na un bon encadreur spirituel. C'est lui qui parle les choses de la part du Saint-Esprit. Pour sangisa médecine na yo elongo na mafuta ya molimo mosala. Afin que osala mosala ya médecine te lokola ba médecin diabolique. Ba médecin ya Satan. Oyo ba travaillaka à l'aide ya makila ya bato. Mais osala médecine na yo avec crainte, avec fidélité. Hein? Avec sainteté. Parce que mosala nyonso oyo nkolo apesa moto likabo. Soki oza kosala yango il faut lokumu ezonge pa ya nani? Ya mokeli na yo. Amen. Mokanga yango lelo. C'est-à-dire le médecin bazali un département na kat na département ya bosantu ya mokeli. Ba médecin baza na kat ya armée ya guérison. Amen. Alors ce n'est pas comme nous voyons aujourd'hui. Muta komi médecin atangi mingi akoti na ba médecin sans frontières akoti na ba organisme ake kota na ba mwa ba ordre moko boya makila après akomo loba ke makambo nzambe wana non c'est rien mais Dieu akomo changer makambo nzambe non ngolo aloba ki tout genou fléchi devant le Créateur, devant le Saint-Esprit, devant son nom. C'est-à-dire que ba département nyonso etikali bazali bana ya département ya molimo. Amen. Na première position na vie ya moto, c'est son créateur. C'est pourquoi na yebisaka bino ke nyonso kosala na ebandeli nango kumisa ye, na suka nango pesala nini kumisa ye. Na yebisa bino au côté transport, au mati, au levi Seigneur, merci. Au kiti, au levi Seigneur, merci. Parce que quand mon kolowana, mon soso, a matin pe moto kalokola yo, moto ke baluki makolo ekatan, asan hôpital à zone. Amen. Ok classe, Seigneur, merci. Au zongi, au pesi le créateur, merci. C'est-à-dire que enseignement et outil na ordre ya molimo mosan. Faut batangi sa batu ba yeba makam. Droit fait partie ya ba ordre ya molimo. Mibeko. C'est pourquoi ceux qui voient qui va mettre le soleil jardin d'Éden. Bokuta kuna na kati bazo pesa mibeko na ndenge ya bato bakovandela na kati ya jardin. La loi, les droits. Amen. La géographie, l'histoire, la botanique. C'est-à-dire il n'y a pas de science sur la terre au bino bokoye pour la sans que science soit ne uta na mokila molimo. Boza na ngote. Science nyonso bokoye kola euti na mokili ya wa ya molimo. Otenga na zama kasi na botanique. Mais na boyi nzambe ah. Mais banzeta ngozo ye kola ya nani. Sara botanique na banzete na yo. Donc il est difficile que va échapper. Va vivre en dehors ya créateur. Il est difficile. Il est difficile. C'est pourquoi vous verrez quelqu'un azape na bakisi. Azape na banzela na ya molili. Mais il n'aime pas avoir des problèmes avec les bons hommes de Dieu. Parce que malgré banzela na ya molili à kota, mais il sait que
au-dessus ya bosatana nazanango, il y a une force, il y a un grand créateur, sans le bien écraser nga tumbanga nangana misala na ngama besale ni dispari. O komona mutasa misala mabebe azek sa mutu kosakana kana basale nzambe. Amen. Alors, quand je parle des hommes de Dieu, des élus de Dieu, ceux qui n'ont pas créé des alliances dans le monde ténèbres. Amen. Donc, boni ko ça l'alliance dans le monde ténèbres. Donc, batika li penza kozela ba yo kaka nini mongongo ya molimo eza kolobela bango pour ba transmettre. Ba boni kozwa honneur ya ténèbres. Il y a des honneurs ya ténèbres. Baboli kozwa bambongo na ba succès ya wapi ya ténèbres. Baboli ko balosa vérité. Baboli ko changer révélation. Baboli. C'est là les élus de Dieu. Les envoyés de Dieu. Batouana de Naolobe. Amen. Amen. Alors, à toi comme médecin, à toi comme ministre, à toi comme président de la République, à toi comme roi à Maroc, à toi comme reine d'Angleterre, à toi comme mécanicien expert, informaticien, soukana bango, yeba kaka que nazana se yabokondiana, yankolo moke. Je dois me soumettre. Je dois chercher un homme de Dieu. Oyo en dehors ya mosala nangai, akoforma kanga spirituellement, pour que bomo inanga mosala nanga libota nangai pesa yanzambe lokum. Et avec les talents que Dieu m'a donné, nazongi saka ba action to ba acte ya reconnaissance et pas na ye na nzela ya mosala. Amen. Oh, comment nazwa mbongo nanga nage pesa pasteur? Est-ce que malamu na pesa nzambe ye moko? Kendo pesa nzambe ye moko kati. Boke ekuta na sai na maluko sai wapi? Alléluia. C'est pourquoi bozomona bato mingi bazomona loboko ya nzambe te po bazo négliger batinda mi ya nzambe. Ya moni lolendo monene na ye mulayi na ye mbongo na ye amoni kipoto na ye amoni bandako na ye yazomona ke yakomi finale. Ah, quitte là, ce sont des escrocs. Aza Poutoulou, Aza Pamba. Donc Dieu a fait ça. C'est pourquoi le premier temps dans la loi de Moïse, c'est le prophète au top. Roi Nicolas, n'a pas sacrificateur. Mais les rois qui sont les rois présidents, dans le premier temps, les rois, ils se soumettent à mon bongo ya mosakot. Ceux qui roi Azamut, prophète Azamut. Mais il représente qui? Dieu. Mais tant que roi est dans mon kil, président est dans mon kil, à côté de la loge, à côté de la ordre dans le monde éternel, Azal est représenter Zambé? Non! Et quand les hommes de Dieu viennent, le verset vient de Dieu. C'est Dieu, c'est Dieu. Donc, blasphème. Bokoniko sakana comment y a Nzambe. Parce que dans le premier temps, Dieu frappait des rois. Oyoki, prophète aya lobi, parce que balusi longinayo na banzambe étranger. Tala makambo, l'Éternel a dit, okomo na boye boye, bokonzinayo eza léger, ekoko ya eko planza, eko buka, et salim. Amen. Et cette logique elongwete atako bato ya mokili na mayele na bango bayeba lobito kaboli makambo na nzambe na makambo ya mboka bazwi boki politique bachango likolo ya basali na nzambe bamama babungi nzela barwa na bino babungi nzela bakonzi na bino babungi wapi nzela na Congo tout puissant mibeko ekozala les envoyés de Dieu noyau wana ceinture wana ya armée ya ba bon serviteur de Dieu ekozala au top na mibeko ya mboka na biso. Respect aux visionnaires, aux révélateurs
parce que bango bamona kamakambo ezosala nini ezoya au top. Et lorsqu'il y a des problèmes sérieux à Mboka, nous devons les consulter. Lorsque nous voulons changer des choses, emblème ya Mboka, hymne ya Mboka, makambo ya Mboka, nous devons les consulter. Et boye bosazarde, oh la démocratie, aza ikolo, pouvoir na biso likolo ya d'église, likolo ya bato na nzambe komo konza bango, ko corrompre bango, c'est votre malédiction que vous préparez. Vous que corrompre un prophète de Dieu, vous vous préparez à vous corrompre, il y a la malédiction sur vous. Amen. Un pays qui se respecte va corrompre. Il faut le laisser bâtir à la sainte pour votre intérêt. Amen. L'importance de l'homme de Dieu. L'homme du grand créateur. Le serviteur, le prophète du temps. Azali parapluie pour la peuple. C'est un moula yamade kobe ta moyen ezoyo. Il faut bien faire les choses. Bazali lumière pour la mboka, protection pour la mboka. La colère de Dieu est diminuée à cause il y a présence, il y a baponaminaye na milieu wana. Mais les Sodome montent au Kala. Mais à cause il y a l'autre, place wana. La colère de Dieu, ils allaient qu'on s'apaiser. Dans le commune à Souk, à l'obina oyo yaye bima, pour kolo à Bomakaba oyayete. Si tu t'attaches dans kolo sans fraude, à vos saloma bete, à vos battre la yon de la nyon sur vos joies. Akobunde la yo nzela nyonso bozwa e ba oyo babando nyoko la yo bakanga kivina yo bakokufa parce que ndimeli un vrai Dieu, ce Dieu est jaloux alinga katenga simba ba oyo yaye. Amen. Amen. Il faut faire un choix yakitoko. Na Hébreux 13:17. Allez bon battre la bakambi nabino parce qu'il veille sur vos âmes. Les envoyés de Dieu veillent sur les âmes, sur les citoyens, sur la population. Ato comme une agradini. Tout ça, mungongo ya esprit grand créateur. Tout ça mungongo ya motinda minaye. Ya mosakoli na ye koluka na yo conflité na basali ole otondi omeli oza fanatique ya parti politique obandi kofinga mosali moko wa cause ya vérité ya mosoto lokuta moyibi ekoti na parti na bino. Lui parle la vérité de la part de Dieu. Fanatisme mimio kenake kofinga mosali wana lolemo na yo ekokoma suspendi mashwari kobuka na yo mikolo ezali koya okozanga makambo koloba na ya kosala parce que o diriger malamu te lolemo na yo. Amen. Eza na bisika ya kosimba, eza pe na bisika ya kosimba te. Donc à part nyonso eza na mokili, ngai soda, nga naza avocat général, nga suka na baprocureur, nga savant génie suka, nga les grands politiciens margoulin, nga inde mayele leka pona ko dribbler bateau, nga inde général suka, yeba ke likolo na yo eza na département leki makasi, département spirituel ya bosantu oyo molimo mosantu aza mokonzi. Amen. Quel que soit grave na yo bozwi na yo, humilie-toi. Kita, papa général, kita. Kita, tika bato na nkolo basala mosala kita. Kokota no réunion teo luka église wana ndeni toko panza ngo toko boma. Luka o panza l'église ya banganga kisi na bandoki. L'église pratique magie, kende ko panza yango parce que l'église wana ezopesa nkolo kanda.
Mais ceux qui parlent saintement de la part de l'Esprit Saint grand créateur, ceux qui bosimba bato wana otumbi libota na yo obebisi bomoi na yo. Amen. Un enfant de Dieu, de près comme de loin, qui s'attache à un bon homme de Dieu, aussi au biki. Les hommes de Dieu sont une protection divine, vraie, meilleure pour Nabiso Bandi. Bazali guérison pour Nabiso. Baza délivrance pour Nabiso. Parce que bango nkolo aboni bango na mosala mosuste. Mosala ya kobate la melimo Nabiso. Il combat pour nous. Maloba bango eza bon moi pour Nabiso. Il ne faut pas tout bango. Faut to battre la bango. Il faut t'occuper kolia na bango, kolata na bango. Biso ndeto sombe la bango bisika ya kovanda. Amen. Na pesa bine exemple. Mais comment quoi zo finga ba pasteur? Alors le pasteur boke luka misala. Bozako vivre na bofrande na badim. Ni yibi. Boke luka nini? Musala. O bosala kawana eza musala te. Na landie ti na suka. Amen. Na yebisi nkolo ngape lelo na keluka musala bafingi biso oyo tosala keza musala te il pare andeko Yesu Kristo bando sala musala ni oyo bisangai musala ni Yesu Kristo bando sala alobi je suis venu faire la volonté de mon père abino bolomi côté yeza musala te. Combien de gens bazana kobika na matin ya vengeance? Combien de gens na sali expérience na tongo bazo benga ngai na 3 heures. Mutu azo bengo na téléphone. Alamusi yo na pongi. Bo sololi. Obondoli pona yena bakuita pongi. 4 heures mutu akobenga. 5 heures mutu akobenga. 6 heures mutu akobenga. Obosani era ko brosser. Okay, ti 12 heures bazo benga. Papa tinda prière, papa sambela pona ngai, ngai likamba mobile, ngai awa mwana, nga mosala, nga ba document, ngai boy. Ti 12 heures bachelio biloko akolia. Bazo ya koyeso ya kolia. Sikon de kwana zo finga biso lobi oto zo sala eza mosala te. Donc, toke luka mosala na bopito. Alors, 12 heures d'acheter du lot, on a obligé pour lire 4 ans de connexion. So, 4 connexion, ozo lia bazo beng. Na solo la kanada kamoso nazo lia. Nazo solo la na bango. De wana fingi biso keza musalate. 13 heures, 14 heures, journée sili obinité. Amen. Mwana tangaka. Ofotele minerva ndenge nini. Soki bino bolobi weza mosala te tozana droit ya kozwa 100 francs te weza mosala te obondeli mpona mobeli abiki obondeli mpona motu na mobali babando yokana te bayokani bolobi ezali mosala te banganga kisi oyo bazalaka vanda na banganga kisi oyo basala bakisa bamana na bavita ye kaki nganga bayaka kaki nganga bakisi boseyosa bango mpe bakeluka misala te. Amen. Na yesi bandemore o na sala eza musala. Eza musala. Amen. Tozana kana bino ndeko pasteur bozami yibi na tuni ndeko na yiba nga bena deja na zana yiba yo mbongo komene. Amen. Na senga yo mbongo komene. Bino kutu bozana biso awo. Amen. Oyo yokanga na sese yaka na dim. Yo monanga nazo sere yo cha offrande. Nazo sere yo offrande. Omonanga soki eza mosala te kasi nazo vivre ndenge nini. Of dim na yo na kipaka te opesaka pe te.
Mutapesa kanga dima weza ama Suzanne. Namona penda ke dim. Awa ndenge tozalaka ma Suzanne. Asalaka na agriculture. Soki azwi mwa ndamwa ba fonctionnaire na ye dim. Azwi dim na ye apesi. Amen. Amen. Eko musuza benga levi papa. Bafuti ngai mwa dim na ngai yango. Acheli ngai. Bata western bapesa baboyi lisusu. Kopesa ngai. Bande kwa western na sali bino ni. Te numéro na yo soki comme soki sali plafond, soki plafond ndakwe. Soki ya immeuble. Naza ko yeba te jusque là. Amen. Amen. Les hommes de Dieu, yamalamu so kuta ye profiter. Balinga baboma yo, po kangami na ye, bakokalisa ko boma yo te. Le grand Dieu kati na ye, moto base kati na ye, ekomi koya ko batela yo. Kombo na ye komami na kati ya liste ya bato oyo son Dieu azobate. Ese moyeni makambwana. Amen. Moyeni makambwana. Attention. D'ailleurs, ça va me dire soki okimi kobondela na ngai. Place ozoke nezala makasi na ressemble. Po bimi na kati ya protection divine. Amen. Israël bakangamaki. Nani azako bimisa bango? Médecin, menuisier, asala droit, général, motina mi andani. Est-ce que vous comprenez? Femme ya sarep, zale tuti na mboka. Nani azako pangola biloko na ye? Ministère de l'environnement, ministère de l'alimentation, mosali ya nani? Comment bozo bakile za mosala te? Oh, bino bozo sala wana, iza mosala te. Andeko, iza mosala. Iza nini? Mosala. Bon, bozo asikolo kwa lobi iza mosala te. Donc, nakoma na ngai, Cristiano nakoma kobeta bale. Ok, comme ça, comme on a équipe, na club ujana na yeko la bale. Siko batana kokendaka ba entraînement. 17h prier beti na banda longo kuna 17h siko na yo te ya bino yero mate ya kitoko boye pesa bato bomo bonaka bolaka lisu jour moko na ke na ujan na ke ko sala entraînement jour mosu na ke luka na musala na bar po boluki to salad na luki na bar ya Victoire wa ubiena kama DJ soki DJ na chaka na musique bato babinaka siko na tala na go yako te ya erni wana ba sataniste ba sataniste soki bamoni makambo ya moto ezoya ya kitoko ezobatela bana nzambe ale bakomo créer l'évangile ya monde ya ténèbre. Ese biso tokolanda bango tokolanda bango te oyo eza mosala oyo ezobatela bambonami ya nani ya nkolo oyoki ngai être auprès d'un homme de Dieu oyo apriaka mpo na yo oyo alandaka makambo na yo oyo ozo croire na message na ye c'est la vie. Loba amen. C'est quoi? C'est la vie. Tala banzima bana na mboka wana ba médecin bazalaka mbula na mbula bakipaka yete mutaye ko bikisa ye nani mutinda be ya nani bo bato na nzabe bana tina te na mboka biso kozala te na mboka oyo kozala ndenge nini kozala moto na moto po mitema ya bato wana eza ya molili donc ekozala bomanga na boma yo soki biso te mokili ekozala te. Amen. Nathalie Sayo, l'importance des hommes de Dieu. Il faut s'attacher à un bon homme de Dieu. Ok, quoi ils sont dans la kisité? Ok, quoi ils sont dans la kisité?
Lazare akufi. Lazare kao akufi bakundi. Na mboka wana. Ba chef mboka na bazalaite. Nani alamusi? Ba médecin ya mama yo nkolo. Ezana makambo yeko suka munga na lembi. Mayele sili. Il faut domaine spirituel intervenir. Oyokinga. Titanic atomoki. Mayele ya ba technicien salini. Mais ezana baton kola bikisaki. Kasi avion yango wana na Ethiopie. Na esaki bino aga neo ba avion kozika moto. Avion na Ethiopie 157 personnes na kati. Pilote azalaki expert pilote. Oya zwaka bato akiti amemi Bruxelles azongi so avion ekiti batna so maboko expert pilote. Mozabiki kuna Mozabini. Amen. Donc, la carte vous prenez bien la vérité. Est-ce que vous avez compris? Ceux qui vont continuer dans Motouk, dans l'avion, dans les sous, Maswa, Moponani Nakati Azate, accident, Moutarobika, Bokobika Ndengeni. Pourquoi il y a Bokobik, c'est ce qu'il y a coûté un terrain à Yé, Moponani Naye. C'est possible, Nenge Koyaki Motoabik. Oye kweli na ngasani hao mécanicien ya bibi eko kweli yindi wapi a cause na yo bato babiki amen na avion wana ata upona pana neza leo pourquoi beaucoup fa bino 1957 ce qui m'opona na akobima ta moto wana akobima amen ce qui ata moko abima ki ata ziki moto me abimi. D'abord, il y a témoigné mon bonami Yankolo. Vous comprenez? Amen. Mais ce qui est si quand mon bonami Azate, Boziki pour Bouquet. Alors, quand tu t'attaches à un homme de Dieu, tu respectes ses disciplines, tu contribues à l'œuvre, tu appuies au Tindika œuvre que de Liboso, Ndeko. Nkolo ya mosali wana bokansela ga yona bana nayo de génération en génération bokangalika mwana nani na baye kolia nkolo akufa avant Yesu Kristo Jida akufi na mabe me baye koli o batikala kina Kristo nani akufi abaye Asate bazali na protection divine atiki bango akei bazo sala musala amen basali musala avec honneur basali ndenge maître na bango bandai kosala moki pasteur ya Kongo kombo na munoko Yesu makamususu na munoko Kimba makamususu na munoko wale mulot makamunase mususu. Pasteur Yesu, nassé, franc-maçon. Yesu, Rose-Chrétien, pas pasteur. Yesu-Christ, ça va Rose-Chrétien. Yesu-Christ, ça va se faire makilaba. Na verset ni, asopi makilaba. Asopi yaye. Oh, ba leader nini, babo makabana. Bango batikala. Oh, ba leader ni, mbulo bisoto boyi. Mbula oyo, ba leader, bango basala ni, bakeni. Bisopeto tika la nani tutikozo ba leader asika amen. Yesu Kristo mutu ayaki ko stopper makamwana que peuple akufaka te ba leader ne ba riskaka pona kobika ya nani ya peuple. Est-ce que tu me comprends? Les hommes de Dieu sont utiles otuki bango armée yankolo na ye tuki peyo ofingi bango epée ya nzambe na bango ilandi yo e atake yo nkolo atikaka makambo te ata makambo mboka oyo motakosa bino teke nkolo alembi yango atiki te akopesa etumbu akobeta to bamboka nyonso wana bozala kokumisa lelo
bamboka wana lobi bokomona bango te. Amen. Nakosa binote. Akobeta bango. Oh général, oh président, oh nani. Ayebike. Asimba mbokoi. Anyokola peuple ya mbokoi. Anyokola bonzambe ya mbokoi. Asimba basanzu ya mboka oyo. Boyeba deja ke moto wana komone ebembe. Oyo kingai. Nalu komone nani. Aza mokofi. Ata azotambola lokuta azate. Nanzela azate. Atika bine poso. Eskelete. Nkola yeshuwaka te. Alembaka pe likambo te. Kutana na bon mosali obatela. Alléluia. Moi aussi à perte ya makila. Mbongo esilaki na bamingana. Mingana bazana tina. Bato na nzambe be bazana nini? Osali ka mwa hôpital. Mutu azobela bengi pasteur ya kosambela. Médecin yena ba français ici pas de bruit na hôpital langai. Ah! Hôpital là yo. De commencement va bengi na maternité. Papa ya kosambela na boti. Na kena koti na maternité na kasavu bwa. Soki sonal, hôpital mo va bien soki sonal, soki ni. Na kena koti. Na yisi bandeko babota ki bazalaki wana soki 4, soki 5. Abia mbote na yena bonde la pona bino na bana na bino na za mosali na zoke. Moko na bango afiotolinga. Alibie pa na ngate pa mwana ngate. Sambela pona bango. Na yoki voile le bina ngate mwana wa ukufu. Ebo moto aboyo sambela pona ye. O appliquer makasi violence. Baya ko kanga yoke ya violer l'hôpital. Na lebi bande ko bino koto siko na bondela papa bondela. Na lebi bokonja vengeance. Mo bateli ya solo. Bana oti babota miyo moto bateli bango. Na mabuma mama na bango ti babimi. Baye na mokili ya makamu. Koto pe mo bateli eza yo. Papa batela mamona mwana na ye. Batela ona mwana na ye. Batela ona mwana ye. Banjelu bokipe mama na mwana na ye. Bokende sika mosusu te. Amen. Bokende sika mosusu te. Bo batela banu. Nkolo tali sake yombe o batela. Bandeko na pesi moko. Nake. Anzambe na bomo. Na yoka ndeko msasa leko wana komone mire ya bengalo. Allo papa. Abi allo. Abi yedi mwacho boyaki. Osambela pona mwana na ye na lebi wi. Allo mwana wana akufi. Oh. Nanda elekelinga na bangi nzambe. Amen. Amen. Akufi ndege nini? Balali na butu. Mama bwana bilala lala. Soki alala tomboli kafumba lokolo na ye. Bolo na nzoto wa mwana ya 0 ane. Njoka zulu kola kitile mwana na zolo na monoko pa. Ye pongi ho. Iyo moto yene kolala tezo mo ya lusa. Na mutu tantolala ka mutu abate la kabiso molimo mosa. Yanga ni ankola ye kokota yo boy. Ka lokolo na ye moko ndoki. Mwana akufi. Ala mukaboya sima mwana akenda. Akomolela nzambe nini yokolela. Eza na batanya ya profiter. Eza na batanya ya perdre oyoki ngai. Ya le temps à profiter. O eza tant soki muta yoki message ya vengeance. Asa ni à profiter. Message oyo ezali exceptionnel. Eza ba message rare. Soki okoza mwana ndako na yo ndako mwende peli. Bana babiki. Bana matangola. Awe ezaka teke fo mona nga 2 mètres. Awe ezaka likambo ya kondima. Ezaka likambo ya fe. Yako yes esprit tout cette puissant maître ya vengeance. Ke nga pe na ndimi ozala nzambe na ngai.
ngape na ndimi ozala mobateli na ngai, ngape na ndimi otambwisa libota na ngai, na ndimi maloba ya mosali na yo, na s'attacher na vision ya vengeance, automatiquement koti na kati ya lisanga ya bana vengeance, parmi ya vengeance bakomi kobundela yo. Amen. Un bon homme de Dieu qui ne fait pas alliance avec les ténèbres, ba prière na ye na ba parole na ye zalaka mystique ya protection pour na bomo ya ba oyo bazondima yango. C'est pourquoi bato oyo Yesu Kristo abikisaki boyoka kiteka na tana ya zawana ke motango akufi bakomiso moto abikisaki kona akufi te bakonuna na bango bakoma mibangi nkola akozwa bango me babikaki. Amen. Basalaki nini? Iyo pe bika. Nkolo a protégé yo. Bakoka yo te. Parce que oye kobomba na c'est un grand arbre de vie. L'Esprit Saint, le grand créateur. Okoti na kati ya liziboyi n'océan oyo mbonge ndezo bundani sika na yo. Okoti na kati ya moto oyo etumbaka yo te. Mais l'éclair ya moto wana ezotumba banguna. Amen. Tosambela te na hypocrisie. Na molili osangisaka na nkolo na molili kola kobeta yo ni chaud ni froid n'ont pas de place. Amen. Soda moko abimeli Yesu. Mwana na ngai soda. Amen. Azaina soda. Bimeli Yesu. Soda suki mayele si. Kolo bakani lo bamoko mwana kobika. Kolo alobi mwana ya soda salini. Na sambe pona bana ba soda ebele. Amen. Banisuba babe mwele connaissant ile. Mwana ebele na sambe ya biki. Ebele bakanko kolowa na nakota. Na ke bandila ke kuta mwana mwasi moko. Abandoli nga mizise moko moki. Bolingo wana demo ya mizise wana kota na kati na. Akonda asila nzoto. Bazoye kisaye ozokufa. Na butu ozokufa. Na keka koteya. Na ke kota na lopango wana poussé par l'esprit. Na moni mwana mwasi. Areyate nga makama mona kana butu. Amen. Mama na ye soda. Papa pe soda. Alobi papa to saliboy. Noko ya mwana za médecin. Na kanko kola. Hôpital ntokete. Mama ye ntokoti. Baradio ntokoti. Solution zake. Soki alali ya mwana kamizise tel. Aye kana ye. Azoipsebo. Ebi bongo. Ebo zala kimia. Mwana azobika. Na teiye. Na ndimisi na yamisi na kitiseli sikolo sam ya poids lourd papa le sam aussi na ki epse na boya lobby 6h na koteli transport nazo ke die mto pesa ngai. Amen. Mutu akaleta hapo ya kulala boy na kikuta tele. Mama na zolo papa sima na yo asengi biloko kolia. Sima na yo apeko suba. Atelemi. Ali papa na yo ki bien. Mais na butuka tangu na lali na moni musicien wana azep sangake yo kanisi ke atola ni mosala ya Nzambe kobika. Ngana yipsi na kobika. Ozolo d'intimidation diabolique. Ese mama abangi. Oyoki? Afale nini? Abangi. Donc, kaka kondimandima ka miziki ya mutu wana linga mutu wana makasi demo ya mutu wana ekota mwanzo. Bozo saka. Milinga linga. Ba fanatique. Na adora ka politicien wa. Politicien misala mabe adore. Aokoto na nzoto. Prière. Dans la petite nika prière na etse oyezali suite et fin.
nakoyaka lisusu awa te yo luka église okenda kosambe oprie marteau ya suka dongo komone lisusu te papa nien nasimi nzela nake yapo osambelaka wapi nalobi nakei luka église kende kosambela nasimi nzela na bino une semaine nazongi kuna na camp nakuti mama na ye mama boni wapi ya Angela alobi papa Angela ake kozwa mapa na boulangerie amen Angela ake kozwa mapa wapi alobi papa soki otali Angela mwasi kitoko esoki na kozwa mapa te alobi kapitaine moko azoya kobala ye samedi oyo biso tokolinga yoza Angela mpe bakapitaine bakomolinga babala Angela oyo akomaki esquelette. Amen. Attention, nous connaissons les médecins. Nous connaissons les médecins. Nous, quand c'est posé dans la famille présidentielle, passe le côté de la yote, passe le côté de la binote. Quand on a demandé comme ça, vous avez pour comme vous les lois vous souffrir ma casse. Après, comme un niveau ni dans Zambie. Pas n'importe quel Dieu, le Dieu du temps. Nata oyo zanga makasi nzambe ya vengeance. Iye makasi iye lobiko iye makoki ozana iye obundi olomo. Amen. Ngola pambola bino. Amen. Na bonela pona bino. Elombe na bitumba mokonzi ya vengeance. Nkolo ya basali na ye. Esprit grand créateur. Anti-complication ya bana vengeance. Makasi ya bana vengeance. Lobiko bomo ya bana vengeance. Papa oya kokana mazalite. Lelo mokolo ya ba oyo nyonso. Balandaka message ya vengeance. Pe bandimaka. Balandaka yango pe batosaka. Balandaka yango pe bakontribuyaka. Tika miracle na yo. Ba mystique ya bosanto na yo. Oyo ebatelaka elanda bango ebatela bango. Ebambolaka ebambola bango. Ekangolaka ekangola bango. Oyo ebundaka ebundela bango. Oyo elongisaka elongisa bango. Oyo engengisaka engengisa bango. Oyo efongolaka baporte efongolela bango baporte. Oyo egerisaka egeri bango. Oyo esekwisaka esekwisa bango. Azala wapi azala wapi. Azala na distance nini mystique ya loboko na yo ekende kosimba bango. Moto na yo ekende kointervenir na baproblème na bango. Nguya na yo ekende kobundela bango. Ekende koekraser l'adversaire na bango. Balala na kimia bao babandolala pongi te. Balamuka na kimia bao babandolamuka te. Bakangola na bao bakangamaki. Bazwa kimia bao basanga kimia. Batambola bao babandotambola te. Basimba bao babandosimba te. Bamona bao babandomona te. Bayoka bao babandoyoka te. Au nom de l'esprit grand créateur. Au nom de l'esprit parole, au nom de l'esprit guérison, au nom de la grâce de Christ, au nom de la parole véritable. Oh, oh l'esprit du feu, des eaux et des vents, manifeste-toi. Le Père de toutes les sept armées, il y a vengeance, il y a na beleli, il y a invoqué pour na moi la vengeance. Zwa soin ya mwana nyonso ya vengeance. Azala na Congo, azala na Afrique, azala na Europe, na Amérique, na Asie, wapi na Océanie. Bako nyonso na monde, balanda ka message ya vengeance. Père de gloire, va vivre miracle na yo automatiquement. Au nom de la foi, Amen. Mettez-la ma boque. Mettez-la ma boque. Amen. Yame zalaki. Li pape miracle ya mosali epai ya ba oyo nyonso ba croire na message ya temps. Denge bazwaki ngolu na loi ya Moïse, denge bazwaki ngolu na grâce ya Christ, na ta ya vengeance pe ngolu wana ya miracle et accompagner bino. Amen. Ba arme na ye batamola liboso na bino. Amen. Ba bundela bino. Makolo na bino tonda na moto. Amen. Okonyata bisiko ba misuba koka konyata te. Be misala ya satana ekobeba. Amen. Au nom de la parole, Amen. Amen.
monene ya kitoko ekozala awa na 7h30 biso nyonso awa mema moninga na yo mema ndeko na yo na priere wana ya dimanche kilti monene wana ya kitoko biso nyonso 7h30 po 9h moins priere ici kola pa molabi ezali prophétie ya temps de vengeance tosa mongongo na nzambe mokili tosa mongongo na nzambe boyoka message na nzambe ya temps de la fin na nzambe pe ya début ya temps kokoma baninga mpona bato mabe tika kokoma baninga mpe bato malamu tika lolendo ya pamba totika lolendo ya oyo nde moto totika kipomba ya pamba oyo nde mai totika kipomba ya pamba oyo nde mopepe kosuka esangani basila kosuka ekomi molunge yango tobengi lumbe mwete réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi lokola Pharaon suka ekozala somo mingi vengeance kanga bango mpona nini oyokaka te Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe mpe mwete yo mpona nini oyokaka te yo ezala na temps ya grâce Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe yo awa mpe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na nzambe bozala tranquille boza na problème na moto te mokola suka ekozala na Afrika mokola suka ekozala na Europa mokola suka ekozala na Amerika lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo bunda na moto na mai yo mpe na mopepe bien aimé fongola motema na yo change position mokola suka ekozala na bandoki mokola suka ekozala na barishe mokola suka makambo ye mabe politique mokili echauffe yo merci éternel yo merci mon père merci esprit tout cette puissant mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi suka ekozala na lifelo mokola suka ekozala na lifelo mokola suka ekozala na lifelo yo yo mokola suka ekozala na eglize mokola suka ekozala na eglize armée ya justice ekozala na eglize esi ekiti
yo à mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga de bango l'éternel, vengeance kanga les bango jours de mon père. Aujourd'hui, tuna bango c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala, oboya ekoyokela biso, tala sikoyo. mokolo ezali ekozala somo mingi, mokolo ezali ekozala na Kinshasa, mokolo ezali ekozala na Katanga, Okokimela mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, to nord, mokolo ezali to na sud. ekozala na Kasai. en Afrique baby. yo Ezali prophétie, Zama il y a tant de vengeance. Zamta Tosa mongongo na Nzambe mokili, tosa mongongo na Nzambe, Boyoka message, tumbu na Nzambe, il y a tant de la fin. na Nzambe, Pe ya débit à temps. tika kokoma baninga, Pona bato mabe, tika kokoma baninga, pe bato malamu. tika lolendo ya mpamba, Hey, tika lolendo ya oyo nde mpamba. moto, Totika kipomba ya mpamba, oyo nde mai. totika kipomba ya mpamba, Oyo nde mopepe. basila kosuka, Esangani, basila kosuka, ekomi molunge. Yango tobengi lumbe lumbe, mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. mokola suka ekozala somo mingi, Bato ya loi ya suka Moïse, ekozala somo mingi, lokola mokola Pharaon, suka ekozala somo mingi, vengeance kanga bango mpona nini oyokaka te Corée d'Atambira, mokola suka Bakutanaki na ekozala lumbe na lumbe. Kinshasa, mpe mokola suka mwete mwete. ekozala na Kinshasa, yo mpona nini oyokaka te yo Ezala na temps ya grâce, Ananias na mokola Safira suka ekozala na Katanga, na Elimas mokola suka Le magicien. ekozala na Katanga, bakutanaki na lumbe lumbe. yo mokola suka Awa pe na ekozala na vengeance. Katanga, mokola suka Mwana na mwana ekozala benda. na Katanga, yo Mpe ya mike biso. lumbe mama, mwete mwete, lumbe lumbe Kasi bana na mama, Nzambe, mwete mwete, bozala tranquille. Boza na problème na moto te. mokola suka ekozala na Afrika, mokola suka ekozala na Europa, mokola suka ekozala na Amerika, Lokola oboyaki conseil, yo bunda sikoyo. mama, mwete mwete, Bunda na moto, kangaba, lumbe lumbe mama, mwete mwete, na mai, yo lumbe lumbe mama, mwete mwete, mpe na mopepe. kangaba, lumbe lumbe mama, mwete mwete, Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. mokola suka ekozala na bandoki, mokola suka ekozala na barishe, mokola suka Makambo ye ekozala mabe. na politike, Mokili échauffé. yo lumbe lumbe mama, mwete mwete, lumbe lumbe mama, Merci mwete éternel. mwete,
Yo, lumbe mama, mwete mwete. merci mon père. Serre bango, lumbe mama, mwete mwete. Merci Esprit tout cette puissant. Mama, mwete mwete. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Pokola suka ekozala na lifelo. Pokola suka ekozala na lifelo. Pokola suka ekozala na lifelo. Yo, yo, Pokola suka ekozala na église. Pokola suka ekozala na église. armée à Pokola justice. suka ekozala na église. Esi ekiti. Yo, à mettre fin. Na makambo Teya nyonso. bango. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance, Kanga de Bango. l'éternel. Vengeance.